Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonné, fan sur Elengi Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, on a appelé Elengi Combat Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, il y a boss des boss, il y a danger. Donc, on va s'entendre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonet mbote pato balinga barando na ba oyo balinga barando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Sainte-Honorine, Sainte-Thérèse, Saint-Ingrid, Cabo. En tout cas, Karine Mokonzi, chaque jour, aza changer bilamba, azo changer bakabelo, pe nzoto, pe teinture. En tout cas, beauté, ezana ndenge moko ya kosangana te. Et tininga na luka, ba Facebook ya ba chroniqueuse, mosusu, na tala, nani, akoki koleka ye, to nani, azako kokala na ye. Bon, quand on a tali ba Facebook ya bato belé, en tout cas, et ça qui moi passé, on a mona, oyoyo, na minute yo, na mois otozali ya septembre yo, a sali ba changement lo kola, Karine Mokonzi, ko banda na kabelo, ko banda na tolo, ko banda na ilateli. Mais, na ndenge nyoso na calculé, na ndenge ya spécialiste, aye komona moko pe azali mais aza toujours na se ya Karine Mokonzi naye komona grâce te mo abimi en tout cas na yebite mais na tali Facebook naye na moni grâce te mo azo dégager beauté bien sûr azo déclarer que a komi mabundi na vidéo mosusu mais na moni azo dégager beauté pe azolata vraiment kitoko en tout cas place wana na douter na wote na moni ke somme na lobi tika na kende na Facebook ya moto mosusu oyo alataka avec harmonie oyoyo même Karine Mokonzi ye moko abanga ye to abanda ko banga ye Tania Mabedi comme d'habitude na komi de sika ya Tania Mabedi na zwi photo na ye na bimisi Facebook ne na chango na ordinateur mosusu na zwi Facebook ya Karine Mokonzi na chango na ordinateur mosusu na bandi kotala ya septembre yo en tout cas Tania Mabedi kota tikali a tikali vraiment musika na niveau ya Karine Mokonzi yango wana na minute yo na ndimite soki ki camarade na bango e ko continuer ndenge nini parce que biloko wana Tania Mabedi akoki kolinga jamais Karine Mokonzi amene même azana poto po ndenge azala na Congo azalaka sir amenaka même bato a poto mais sikoyo Karine Mokonzi lateli wana ndenga kongola tela surtout beauté sans maquillage avec maquillage soka pusani susu pembe na téléphone ozomona penza oza komona soki pali la muki na tongo tango aza kobina oza komona pe oza kolela oleli oluki moyo kota na ordinateur obima mais susimba te oluki moyen obenda na ordinateur abima pana ezo simba kaka te bongo soki siko alati atie maquillage neti na mokolo lelo alati rouge atie maquillage bakangisi photo na Tantine Fanny non bakangisi photo na Tantine Fanny non bakangisi photo na Tantine Lili bon photo wana bakangisi na Tantine Lili tala bonzinga ya mwasi tala ngambe ya mwasi tabisika telemi tango na tali na lobi te fo ezala azali déjà awa na Verviers po bazali na Tantine Lili lokola aza bongo aza na Verviers ngai mpe mbala moko na beti costume kaka parce que naza mpenza na bilamba te na Verviers na lobi bon
tika na beta tour na beti tour na beti marche na tamboli verve mais na moni kaka te na tali na lobiri na kotiti na moleli tang mususu azopela lokola boji eloba Juvenal Kibala Juvenal Kibala na kanisi ope bon kuna bisiko za na pesi mbote continue komela soyi kolekanga ou bien melelanga pe soyi parce que yo moto olela basi bangenga lokola bushi olelaka ozala ba hymne national pona basi sikoyo ozangi moto akobetela hymne national po Karine Mokonzi azo dégager beauté vraiment na yebi ndenge osala te beauté azo dégager en tout cas ezo betsa nga neti nga na zawa e betsa nga suprema motema te mais comment kobetsa na bakumu na bestoma voire même na ba instinct oya kateli bomo ba bichoko koma ngoninga soki neti lelo alamuki na tongo to lamukaki bonga na lamuka ya vaye ou bien to lamuki el moko nazo kota na Facebook mbala moko na tala kake logo moko suko bina ba mbala moko na tableau na ngoyo ordinateur tala abalu wale susu boya zonga eko tanga kombo abwa kelinga tolo en tout cas vraiment malile zaki na tongo esengela kina toka na fungo le fenêtre mo pepe kota yango wana na Facebook na lutika na luka batu mususu oyo baleki na bote oyo baleki na kolata mikolo yo ponga na kende kotala na bandi nano na grâce bisi ponga ilokola sine sabino moyena répéter que zalaka te pour ceux qui nazo répéter tout le temps na zalaka fanatique ya grâce bisi et pesa da Karine Mokonzi zuwa pour Karine Mokonzi akoki ko rater ba site news même où ça 1 million de vues mais oyanga ate ko sala 2 vues mais zarasi moto akotala moko wana eza Karine Mokonzi bon na lobi ok yango wana moyena isabino ke ta on a kepa ya grâce bisi moyena lo ba susu mingi teki o ngana zalaka fana grâce bisi parce que Karine Mokonzi azalaka na jalousie bisika wana ndenga to lo bakake kolo azaka na jalousie sokozo komisa moto mususu ozo komisa ete ndenge moko Karine Mokonzi soki ozolobela yebwe ndenga na lobela kai ozoloba siko za fana moto mususu en tout cas Karine Mokonzi azalaka na jalousie moko kosakana te yango wana pe azana ngo pananga ngape nazana jalousie soki nazomona nzoto ndenge wana batondi baguta yango posana zwa na kanga dondi kati na loboko mususu na kangi centimetre na se ya makolo na chenani wala funa chanani na sama makolo na kangi bango so bakati na bwaki bango yango wana en tout cas tosonga na likambo tozala ngo grâce te moso dégager tanya mabeli alati ne beka vraiment bien mais azana 3e place pour première place na ba page ngana tali ezali Karine Mokonzi 2e na bango ezali grâce temo 3e na bango na lobaye bon 3e na moni fonatika parce que fona bomba osoki na lobby awoyo ka mutuma kasa pamba o mikolo eleki a bloquenga santina zo bloquenga orke bato ko na lobelanga mabe to na lobelanga de kamundenge zali ba bloquera ngaite a part tanya mabe lisusu a bloquer kinga mais avant bloquenga a lobelinga na téléphone na ndega usana te pokaka na be mission na zo salela mais Angelica Madelena tant na salela be mission ya mabe na yebisege na salela mission na popolio alobi nga tindelanga na tindeli atali jamais Angelica Madelena a bloquer kinga jamais pe alobela kinga mabe mais tanya mabeli na yebetina a bloquer kinga te na minute ay ko bloquer nga suna numéro mususu bon et ça na rien oya ko bloquer a bloquer profit na zana bato belé on a bloquer ngaite o be bazana posa ya ko bloquer ngaite surtout Karine Mokonzi ya za susu na posa ya ko bloquer ngaite au contraire azana posa ya ko tala ngami kolonioso soki na koloba nini ya malamu pona to mabe pona mais kotende ko kumisa koloba ko kumisa na kumisa ka paye ko linga na linga ka paye ko lula na lula ka mais les kabuka ya koloba ke na zali fanatique wanande nganande wanande na ngai na ye esande problème yango wana na sukisi awa otika malamu ciao
Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ngamu la zana, chaîne de kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss, ya nyama ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.